Wapi? Ye asalaka coupe te wana koti nyonso. Wana kutu ekoti te. Nayebi. Aza pembeni kaka ya matanga mpasi baboti bakayasi alati noir blanc ozwa ye kofana nga na oya kasi te ya maloba petite sœur na ngai ya ye wana ye na matanga azaka libanda mpasi baboti bakayasi atelemi alati noir blanc Ako mongo. So mona fimo ya mbinga boye aleki nga na kimbinga aza yaya ata ye omona po aya na ngai atin clair mwa pembe eza ye bofanda eza ye bofanda aya fundala kaka talatala. Otala ye nano ndoyi nga alingi français naye ndoyi ipo tolobaka na bana te motikala esaka kilo na batamba. Mateo na nga mabe nyonso bakoya wana bakoloba na bango français nga balike mama eyaka kaka na tele tosakanga. Swahili nde mpenza oyoka baobetela bino kaka mai. Okosuka yango ebendo elongi. Oyebi nani? Otika yango. Pesanga mwasi nanga ko yoka mwasi me ngai ye abi te tosotoka makambo sere makambo ataka kuna tosoki osisi bongo seleki bongo ozongisa ozongisa ozongilo na telefone yoka ye kasi ngai ye yo te yoka moye ndenge nini wamisuki anga lembuna liboso awa. Wabo mokwa libala basalaki oyo modele te. Nga siko ifoku anga revese mais aire moko abaraki oyebi jour moko boyosanga nene yebisanga obala yo kaka mpe yo kaka mpe te aloba mpe te. Sikoyo omoni ntango ifoku abi ngai yokanga mpe nene oyo apika ifoku te nene oyo mwana biso wana mosusu wana ngai abi ya ya gabi nde soki takendaki kopanza yango mpena nde na youtube abi nene abalisali bino. Me nene mobali wana alingako e tipe na yo obala yo. Sikoyo abala ete alinga ete lokwa boye tolinga bino olinga nini? Hey. Mobala nene to moko tobisa. Nafanda na ye tozoleka kala na réunion tozoleka tozoleka azoloba eloko te azotala kaka kokoa ndako ezika lelo ekomi o alingi te. Mwasi ya bato bapeseli mbongo. Nayebi na makambo na ye ya somo somo. Banda bafinga ye na misu na okomisa yango sujet. Ya kodiembelanga na moto te. Neti nga na bapublie babimi baye na moi moi otie. Na publie lelo naluki koloba. Ye abangi lokola opublie. Nakopublie. Maman dit elle est fatiguée. Oza matanga te dai. Epeti kuna obenga mpe normal oyamba tani aza wana nga na za nzela nazokoma ozoyoka te kosukola mai ya mali lelo soki oleli lisusu makolo mpasi na aloisi akoka te mama tomboka nga na oloba na nga na ndenge abie ozoba mama kwani azosala boye asukoli suma ya malili wana mama azali malade makasi asukoli suma ya malili. Remi makambo ezoleka matanga eza kitoko. Oza nange nda ya ifongo wabungisi leki tomoni makaro mpe aza wa Macaroline. Oui, yaya. Macaro, bonsoir. Bonsoir. Boni yo? Kimia. Tomoni lisusu awa na matanga Renate nda ya ifoku abungisi leki na ye. Nayebi te ntango oyokaki yango esaki ndenge. En tout cas, ça est passé. Pour perdre être cher, c'est pas facile. Okoyoka nosango afeti okosala no okoki koassiste te mais ya matanga perte humaine donc eza vraiment passe quoi, esala yanga passe. Esalaki yo mpasi komonaka abungisi leki na ye? Oui. Oyo toyoki bato mpe baolobaka ke ye mpe abungisi leki ne mpo na nzela ya Dubai. Bato bazolobaka bainformation esengeli bapesaka. Nayebi te take bacomédie bokaka na ngambu moko bomema. Ngambu monene yaya, ngambu monene. Donc moto akokufa na famille te. So moto akufi na famille ekomi problème. Après kokufa ya ndeko na yo, okosomba eloko te, okosepela te. Donc c'est malheureux. Toza mpe na bavie, toza na baprogramme tosalaka, toplanifiaka. Moto moko asala programme te ke moto akufa telle date, mais okosala programme kovoyage telle date, okobala telle date, okosala eloko mosusu boye telle date. Omoni likambo bazela yango te, mais sengo bazela yango, comprendre. Donc bana vouloir biso te, toza mpe na bavie mosusu apa bamakambo ekomela ya biso. Merci beaucoup. Koyoka suka lelo yango mpe so bokufeli oyo aza mpe moko na bino, aza mpe yaya papa poudre de chasse. Nayebi te so oyoki yango. Nayoki yango. Esaki kutanga mpo na nzela ya nazoya boye. Pourquoi nazalaki eza na programme oya awa nao nabaki nakoma nao nasite ndeko na nga lokola président atiki biso mpe ya son âme. C'est pas facile, chaque mois banouvelle kaka ya mabe, ya mabe, ya mabe, ya mabe. Ekoma on dirait habitude moko boye oyo eza normal te. Donc courage na bacomédien nyonso. Donc on est ensemble na groupe Sans Souci en particulier. Donc voilà. Merci beaucoup. Toza awa Tina Ramazani mpe aza wana. Tina Ramazani, bonsoir. Bonsoir, Rémi. Boni Tina? Tomoni olandi moko na bino Renate nda ya ifoko. Ntango okoki nouvelle wana esaki na ndenge? Nouvelle yango nao nayoki yango ka lobi, nayoki lobi, esalaki nga bien te. Bango nakomeli ye kutu na présente ba condoléance lokola nazali na tournage moko nauti nde naye mpe awa. Ntango oye mpe awa tovandi mpe botoki susu président pour de chasse akufi. Nayebi te oyokeli yango na tournage mpe awa mpe? Te, nayokeli yango mpenza awa. Ah, ok. Donc Renate kutu nde moto afungolaki connexion nde apprendre biso. Donc président Poudre akufi, molimo nopema na kini. Eloko nyonso koloba babi chaque année nouvelle kaka ya mabe mpona komba bacomédien. Chaque année te, bamwa kutu. Ya bamwa kutu, oui. Eza mpenza bien te. Nga kuna o raisonner jour asuka namonaki ezalaki na eh, na fete ya bagig ngombe na merdi. Ntango azwaki parole na salle alobaki donc ye elongi na ye mpenza ezongeli nga suki na jour ya fete wana. Nzambe ayoka kaka mawa. Nayebi ke liwa eza eloko Nzambe moto asala. Moto fo abotama, moto fo akufa. Mais oyo ekomi osala vraiment mpasi makasi. Perte oyo aza président banda président sans akenda atika mpenza groupe mpenza ezalaki toyebi te ndenge akufi boye soki nani akozwa susu groupe yango akoma président boyosala mpenza mpasi makasi. Merci beaucoup, ezosala mpasi bato ozawa toyei kolela na ifoku renate bino to boyebi ye oyo auti kokufela leki na ye ya mobali aa na douleur koto mpe soki na douleur ya président poudre de chasse esangani lisusu nayebi te ifoku okoki koloba nini. Nyonso makambo nyonso eyaka ezaka nzambe moko moto ayebi mabongisa nzambe. Biso ntango mosusu tomona yango ya mopaya ekwei e tokamwa mpe epa nzambe nyonso esi esalema deja asa ayeba deja ndenge makambo to ekolekaka. Oyo esala mpasi kokabwana neti famille ya papa na biso poudre de chasse na minute oyo okabata mosusu abeli mpe na mpe te. Baba abeli te, akota ekoma to explication tozwi kuna akota ekoma na 12 heures, na 12 heures wana akoti koma 16 heures nde bamoseka akufi. Au pasteur de la foi azalaki wana na 12 heures. Nga na leki na ngai tozalaki dimanche toke matanga, tozalaki nango mwana noko na biso akufaki, tozalaki tosepeli toseki alingi akota mpe concert afali samedi epekisi ye kutu na kosikosi ye mardi asali crise mardi mercredi na ntongo akufi. Courage ifoku, ba courage, toyebi ke toza awa, toza mpe na elongo zali toza awa nangenaki nda ya ifoku oyo abungisi leki. Tomoni makaro mpe aza awa, Macaroline. Oui, yaya. Makaro, bonsoir. Bonsoir. Boni yo? Kimia. Tomoni lisusu awa na matanga Renate nda ifoku oyo abungisi leki na ye. Nayebi te ntango oyokaki yango esaki ndenge. En tout cas, ça est passé. Pour perdre être cher, c'est pas facile. Okoyoka nosango afeti okosala no okoki koassiste te mais ya matanga perte humaine donc eza vraiment passe quoi, esala yanga passe. Esalaki yo mpasi komonaka abungisi leki na ye? Oui. Oyo toyoki bato mpe baolobaka ke ye mpe abungisi leki ne mpo na nzela ya Dubai, bato bazolobaka bainformation esengeli bapesaka. Nayebi te take bacomédie bokaka na ngambu moko bomema eh. Ngambu monene yaya, ngambu monene. Donc moto akokufa na famille te. So moto akufi na famille ekomi problème. Apres kokufa ya ndeko na yo okosomba eloko te, okosepela te. Donc c'est malheureux. Toza mpe na bavie, toza na baprogramme tosalaka, toplanifiaka. Moto moko asala programme te ke moto akufa telle date, mais okosala programme kovoyage telle date, okobala telle date, okosala eloko mosusu boye telle date. Moni likambo bazela yango te, mais sengo bazela yango, comprendre. Donc bana vouloir biso te, toza mpe na bavie mosusu apa bamakambo oyo ekomela biso. Merci beaucoup. Koyoka suka lelo yango mpe so bokufeli oyo aza mpe moko na bino aza mpe yaya papa poudre de chasse. Nayebi te so oyoki yango. Nayoki yango. Esaki Kutanga kuna nzela ya nazoya boye lokola nazalaki eza na programme oya awa nao nabaki nakoma nao nasiteli ndeko na nga lokola président atiki biso mpe ya son âme. C'est pas facile, chaque mois banouvelle kaka ya mabe ya mabe ya mabe ya mabe ekoma ondira habitude moko boye oyo eza normal te. Donc courage na bacomédien nyonso. Donc on est ensemble na groupe Sans Souci en particulier, donc voilà. Merci beaucoup. Toza awa Tina Ramazani mpe aza wana. Tina Ramazani, bonsoir. Bonsoir, Rémi. Boni Tina? Ngolu. Tomoni olandi moko na bino Renate nda ya ifoku. Ntango oyoki nouvelle wana esaki na ndeni? Nouvelle yango oyo ngai nayoki yango ka lobi, nayoki lobi esalaki nga bien te. Bango nakomeli ye kutu na présente ba condoléances lokola nazali na tournage moko nauti nde naye mpe awa. Ntango oye mpe awa tovandi mpe botoki lisusu président pour de chasse akufi. Nayebi te oyokeli yango na tournage mpe awa mpe kaka? Te, nayokeli yango mpenza awa. Ah, okay. Donc Renate kutu nde moto afungolaki connexion nde apprendre biso. Donc président Poudre akufi. Molimo ne pema na kimia. Eloko nini okoloba babi chaque année nouvelle kaka ya mabe mpona komba bacomédien? Chaque année te, bamwa kutu. Ya bamwa kutu, oui. Eza mpenza bien te. Ngai kuna o raisonne jour asuka namonaki ezalaki na na fete ya bagig ngombe na merdi. Ntango azwi parole na salle alobaki, donc ye elongi na ye mpena ezongeli nga suki na jour ya fete wana. Nzambe ayokaka mawa. Nayebi ke liwa eza eloko Nzambe moto asala, motu fo abotama, motu fo akufa, mais oyo ekomi osala vraiment mpasi makasi perte. Oyo aza président banda président sansusu akenda, atika mpenza groupe mpenza ezalaki. Toyebi te ndenge akufi boye, soki nana kozwa susu groupe yango akoma président boyosala mpenza mpasi makasi. Merci beaucoup. Ezosala mpasi bato awa toyei kolela na Ifoku Renate, bino to boyebi ye, oyo auti kokufela leki na ye ya mobali, aa na douleur koto mpe soki na douleur ya président Poudre de Chasse esangani lisusu. Nayebi te, Ifoku, okoki koloba nini? Nyonso makambo nyonso eyaka ezaka Nzambe moko moto ayebi mabongisa. Nzambe biso ntango mosusu tomona yango ya mopaya ekwei e tokamwa mpe epa Nzambe nyonso esi esalema deja, asa ayeba deja ndenge makambo to ekolekaka. Oui, esala mpasi kokabwana neti famille ya papa na biso Poudre de Chasse. Na minute oyo okabata mosusu abeli mpe na mpe te. Baba abeli te, akota ekoma to explication tozwi kuna, akota ekoma na 12 heures. Na 12 heures wana akoti koma, 16 heures nde bamoseka akufi. Au pasteur de la foi azalaki wana na 12 heures. Nga na leki na ngai tozalaki dimanche, toke matanga, tozalaki nango mwana noko na biso akufaki, tozalaki tosepeli toseki. Alingi akota mpe concert afali samedi, apekisi ye kutu na kosikosi ye. Mardi asali crise, mardi mercredi na ntongo akufi. Courage Ifoku, bacourage, toyebi ke toza awa, toza mpe na elongo. Salut. Wapi? Ye asalaka coupe te wana, koti nyonso. Wana te, koti te. Nayebi. Aza pembeni ka ya matanga, mpasi baboti bakayasi, alati noir blanc, ozwa ye kofana ndenge nga na oya. Kasi te, ya maloba petite sœur na ngai ya ye wana, ye na matanga azaka libanda, mpasi baboti bakayasi, atelemi, alati noir blanc. Ako mbongo. Somo fimo ya mbinga boye aleki nga na kimbinga, aza yaya ata yo omona po aya na ngai ata clair mwa pembe. Zwa ye bofanda, zwa ye bofanda, oya fundala kaka talatala. Na batournage, sokane batournage ya français ezalaka bien te. Ndoyi nga alingi français naye ndoyi iko tolobaka na bana te motikala otikala osaka kilo na batamba. Balobisanga likala mateo na nga babe nyonso bakoya wana bakoloba na bango français nga balike mama eyaka kaka na tele tosakanga. Swahili nde mpenza oyoka baobeta bino wa mai. Okosuka yango ebendo elongi oyebi nani? Otika yango. Mama, pesanga mwasi nanga ko yoka mwasi me ngai ye abi te tosotoka makambo sege makambo ataka kuna tosoki osisi bongo seleki bongo ozongisa ozongisa ozongilo na telefone yoka ye kasi ngai ye yo te yoko boye ndenge nini wamisuki anga lemuna liboso awa. Wabo mokwa libala basalaki oyo modele te. Me nene mobali wana alingako e tipe na ye obala yo. Sikoyo abala ete alinga ete lokwa boye tolinga bino olinga nene. Hey. Lingo obala nene to lingo kotubisa nene. Tozoleka, tozoleka, tozoleka eloko te, azotala kaka kokoa ndako ezika. Lelo ekomi o alingi te. Mwasi ya bato bapeseli mbongo. Nayebi na makambo na ye ya somo somo. Banda bafingai na miso na okomisa yango sujet. Ya kodiembelanga na moto. Neti nga na wapibe bato mibale na mwa mwa otesi. Na pibi lelo nalobi koloba. Ye abangi lokola opublie. Nakopublie. Mama dit elle est fatiguée. Oza matanga te dai. Ebeti kuna obenga mpe normal oyamba tani naza wana nga naza nzela nazokoma. Ozoyoka te kosukola mai ya malili lelo soki oleli lisusu makolo mpasi na aloisi akolamuka te. Mama tomboka nga na oloba na nga na ndenge abie ozoba mama kwani azosala boye asukoli suma ya malili wana mama azali maladi makasi asukoli suma ya malili apres na butu lisusu akolela yo matu akenda. Baka bandeko. Elisa ye mataki eza mibale lolo tokuti ekili na nga te yanga baa batete elobi ata ye bandobosa jour ya fête, jour ya fête ya Renate, jour ya fête ya Renate na présentaka kutu mama mpe kaka koyo aleki kofanda kofanda koboma seme mapapa moto boye te. Koboma maloba mabe ya menase.